SMTV, Sylvie Malik à télévision. Plus qu'une chaîne de télé. Vous qui aimez la politique, sport, musique, théâtre, société et la religion. Abonnez-vous massivement sur SMTV et activez la cloche des notifications pour ne rien manquer. Sylvie Malik à télévision. Yebanini Ezolekana Congo. Yebanini Ezolekana diaspora. Nous 3 personnes à 4 émissions. Nous avons Saint-Marc Tabou, à grand frère. Ça, là, à Otazawa. Nous avons Maman Bakarine, Maman Charlotte, mes respects maman. Nous avons Bibi Kapine. 3 personnes. Et puis Bibi a un camarade dans la Bibi a n'importe où à Zonga. Ça, c'est pour tous les cadeaux. C'est combien? On a reçu 6200 €. Pour cadeau. Yambongo. Ah, peut-être trop d'argent. On a eu un bout de la somme de balai sous 12 000. Ah, t'en as compté. Ah, double snap. Ah, ouais. Oh, ils abusent. Par rapport à Chine, Baby Shower. Voilà. Baby Shower, tout le monde a un go. Pour ceux qui vont annoncer, peut-être que tu vois ma semaine. Pour le bateau, comme on a lundi, tout qui est mercredi au Bota. Ma peso des semaines. C'est pour la Bota, tout ça, ma peso des semaines, ma peso la date, ils après près. Mais bah ça, la Baby Shower. Baby Shower, oui, salami, tout ça qui est déjà moi, un mois, quand même, pour moi, 3 semaines, je ne sais pas. Et ça, la matière pressée, on a dit pourquoi. Mboti na balandi nyonso ya Assam Télévision, BM Télévision. Banda kona mibale banda kuna biso banda kuna ngai. Esengoze ya biso ya relier ba ki boza rebelle bolanda biso bobenga biso opesa biso ba conseil. Pourquoi pas ba remarque na bino to sepelarande bosala voilà. Vraiment Sylvie Malik à la feu du roi BM Télévision mobimba toza na esengo ya ovanda lisu liboso na bino ko solola makambo o eza d'actualité à tout temps to yaka parce que actualité benga biso so ebeleli biso toza obligé ya ko yako solola na bino ko pesa bino ba compte rendu ya makambo nyo ne ezoleka to yokaka bato ba se plaindre benga biso na téléphone bo tout na biso mais lika moi les andenge est-ce que c'est solo parce que vous êtes censé vous pensez que biso toza censé royer parce que les solo to soloté Sylvie Malik lelo na ke musika te na luki kaka moko ya bapandisango la phrase correcte BM Télévision tozani awa to sola likambo moko o ezo sala un peu moi trop de bruit hein et ça la makele les moi mingi. Il y a des gens qui sont contre, il y a d'autres personnes qui sont pour. Bato mususu babimi ba jaloux na likambo bandoki babimi na makambo yo. Bato mitema mabe ba monani bato bolingo pe ba monani kana likambo to soki nango yo. Likambo eza ya esengo normalement mais toujours comprendre te mutu koti na kati ya likambo eza nini. Ezali concernant Zemi ya Karine Mokonzi la barona mama YouTube. Ninga mi pesa ba kombo nyonso sobino boyebi. Karine Mokonzi, azana Zemi te, eza buzz. Il y a d'autres personnes qui m'ont appelé, non, peut-être qu'azana Konzi, maza tellement na foi. Ayebi que soki abimi c'est Zemi, nzamba azana sincère, on peut se ka Zemi parce que ça bimi saki. On ne sait pas. Likambo eza ndenge nini. Évolution nango eza ndenge nini. Toke ko luka bem pona nini. Bunez aza moko pe ya oyo azali moi proche na Karine, asola rappel na Karine moi malamu. Ako pesa biso pe information makambo parce que biso to ko rasuté. Igo ko fungela nga chana nga. Na yamba moko na biso bem boni sango ya yo moko santé ndenge nini. Ouais, Dieu fait grâce. Dieu fait grâce. Nous avons ça grâce Ernest. Même si ça ne va pas, biso ba chrétien to lo baka ça va. Nous avons linga bongo. Ata isimba te, il faut baka ça va. Il faut toujours les sengo parce que nous avons besoin biso ndongo quoi. Voilà. Ouais, ça va, je vais bien. Santé ça va bien. Nazawa. Nous répondre de nous solo na comme invité hein. On a invité la biso hein balandi so bem to ebi ke mesela ko mona mbala moko mais lelo bayambi na kata chaîne na ye donc c'est comme ça balandi sur SM Télévision aussi bo mona bem peut répondre na ba question biso to poser parce que ah pas na biso za le roi vraiment invité
toyambi yo maman na ngai tokokende ngo mpena na show parce que eza show déjà internet eziki toile mobimba ebebi tozoyeba te tosala nini toloba nini toyebi ke ezemi ezalaka eloko ya esengo eza ya mawa te balobaka soki mwana aza na libumu eza ya mama soki mwana abimi libanda akomaka ya biso nyonso parce que pourquoi balobaka bongo kozwa mwana voisin kotinda esombelanga mai esalelanga boye esalelanga mwana mpe asali mais likambo ya zemi oyo oyo bolingi bomemisa biso ngambo bato babimi bandoki babimi bamotema mabe bato nyonso babimi Karine mokonzi yango zemi oyo tozoyeba oyo tozoyoka eza zemi to eza nango bachiffon bapesanga kombo eza bachiffon eza bazemi batekaka bafausse grossesse batekaka na poto donc toyebi lisusu kose situe te problème azemi oyo eza ndeni expliquer balandi nyonso. Bon, merci beaucoup Malika pour la question. Voilà. Makambo na bena lobala ngango te na bena lobango te po na yebi onga yebi mais façon non sola lelo moto aza na bwanya à comprendre que à définir vérité mo bekati loko. Bon, Karine vine mo bafoye bakeza base ko banda zaina kishasa ti ake poto vine mo beza ngo base moto déjà mesa na base ata osali kambe na ndenga solo bon mo na nka eza lokambo ya lo puta. Karine oh nyonso zobima oyo il faut assumer na yé muta créer ngo parce que yenda bien maman YouTube YouTube eza deux sortes bato ba base na ba clash na bato bayaka na bango normal bato ba succès na bato bana bango ba succès mikelo kwa neti ba biso toza biso ba succès malongati mais quand même sur ça l'émission non attends moi 3 personnes batalinga na yebi ke ekoki nango ponanga na mokili ba ko tsende ba nyoso ba kokana ele kwa na mokili ata papa boti bana na yeba nyoso za ndem au moins que oza comportement na oza comportement na pas ndenge YouTube eza bato ba clash baza bato ba matière baza bato ba buzz baza bato ba surtout ba zali ngala Karine non bato bolanda même yemo soit telle émission comprendre so bato ba batenga Karine to vana venir mon bon marché d'accord suko Karine vanda kenda poto to zane pembeni donc soit thème na balcon na yenga thème pa na to mona na même musique des fois na zai so tam so na charge te na ko ki dam so pa na so ko reza te bon pa na ba zai na ba groupe ba no pelisa donc pas na vanda na charger na téléphone pas mal donc vous avez sali quand même moi et puis il y a les lotés à kala moi na YouTube baza problème mo ezandeni soki x na y ba so laté il faut y comme so kaka oza mpandio so sa x te non ngala batu nyonso internet ma baba ndikola ngana sana problème na mutu to vanda no yebi mutu nyonso abenga maza youtubers aza ndikola nga na sansa malamba o nazana bango bien pe na bango beba o pe na bango be pe na bango be ate ba bonjour na musika to normal que so problème eza m susu ete bo mamoto batu belé ba bike na sala ngo ngala vanda na Karine so na bike na zoye mabe na ebite po mutu na mokilo azaka parfait zaka nzambi po eza même ngai na zaka imparfaite. On comprend? So la mina zoe na makubo to be ko vanda na vanda na bien. Abik sana makamusus oh ki comme ma musika mais zo ba téléphone na benga ngai ke batala boy tala boy. Ba lingel nga boule mo quelque part benga nga ke batala bossa na lobi boy Karine. Donc pas nga ana mabe na pe na malambo. Mais monsieur Belena na sala na défendre Karine. Karine bino zo côté la Karine non na lo bango vérité Karine za malam ma pe mabe. So to ki kota mwana mabe ape mwana mabe po aleza pe batu avec ça pe batu ne YouTube na mo ekenda bon ye aleza batu ba lesa ne YouTube na mo ekenda bon mais na likambu oyo tozo kenda likambu ya zemi oyo en tout cas igo na senga na opendo zwanga non na hôtel le 3 personnes na 4 émissions lelo na otanga Saint-Marc Tabo aza grand frère na musala musala aza na poto zawa na otanga maman Bakarine, maman Charlotte, mes respects maman, na otanga na Bibi Kapinga. 3 personnes. Et puis Bibi aza camarade danga, Bibi akenda poto azongaka. Soki baki na chaîne à Franck Stemay. Ba métier émission mon récemment au Franck Stemay auto sala na Marc Tabou. Marc Tabou lobby. Na tanyo so ya ko construire combo na combo ya passe. On y a comme la TV ba sacrifice reconstruit au hasard le Saint-Marc Tabou. Azarana Karine mona na Karine akoki jamais kolongona ndako na ye alati bilamba na ye aye uniquement aya ko animer na baby shower moko boye o eza buzz par rapport à baby shower voilà
Baby shower tout le monde a ango, tout ce qui va annoncer peut-être que tu vas la semaine que le bateau comme lundi tout qui n'est mercredi au bota. Ba peso des semaines. Ils sont tous bota tous ça ba maman. Ba peso des semaines, ba peso ba date ezara après près. Ndé ba ça la baby shower. Baby shower oui salami tous qui est déjà moi ba un mois quand même que kokoka, sur moi ba 3 semaines, je ne sais pas. Et ça la maki on pressé wana ezaki pourquoi? C'est là ce qu'on a répondre. On est Karine. Elle ne célébrité, elle n'a pas l'obélaï. Tellement que ça comprenant. Ata lieli pa bat boya l'obélaï l'homme na tongo. Ya on moni ba l'homme Karine na comment on sala ngo esprit. Pour bat ba l'obélaï kaka. Pour na limite so Karine c'est lo ne lelo. Muta lobité. Lobby, muta lobité. Le muta on sa nini. On le même on sa makam na bat ba l'obélaï na ngati. Et le misaï. Mais tellement yebi que so ka sali ka geste mo amukie. Bat ba l'obélaï. Wana c'est no bango YouTube ke na bongo. Ocha osopi mai refuta mai wala selon bango mais ndenge nga no sola na yo oza muta mai lo tanga o comprendre lo nanu na loba c'est marque lobi na kono wana ndako na ngate na lati bilamba langa pona yo sala ka sentiment ye loko mo bezala ngo lo kuta ba kosi epé ye pas azambale ka loko abiso parce que c'est marque oui c'est marque bota za na bana non est-ce que simba ki libumwana na maboko na yi nazo ke no malembe c'est ça le problème ngala ke no malembe nazo ki na loba oyo nga na maîtriser c'est marque ya animé à comprendre que Karine na zemi tozu deuxième mout o bat nyoso ba respectera pe asala musane bien za confrère na biso adoyuwe na mte so yebi na Congo mokili jour Karine sali baby shower lobi nango na tongo Karine alataki collant atikili bubu polele bazaki na ouais je vis ça na moni ba adoyuwe libuba Karine zay polele siko adoyuwe ayo telema pe kanelo mwa lokuta tolongoli bango nyoso na yé pas maman Charlotte on a respecté mingi nani Sylvie osambelara rebi nzambe même na mozindo rebi ke toko saka na batu nyoso mais être suprême te ko o mona ndire nzambe na tongo en maudire yo soit kama mabe ko komela nzambe basaka na yete maman Karine asa maman yebi nzambe boka ba témoignage na pesa même de mission bibi azaki na mabe mais comment on sait la nzambe bona tu es sûr tout ça non analyse bato mayele maman abuka kama bolongo ne tongo midi poko pona luka nzambe asale na yo kele mawa ala la na Karine ala mkana Karine likamumo mwana osala ya lokuta ala teloko ya olata mama na ye na baby shower azui micro a modérer loko wana tikona maboka nzambe tout ça non analyse batabwania tazongi simnoka na place wana mama wana abuka mabolongo butumo epa nzambe nzamba amuto basakana na ete mama na sokola lati kitoka tie make-up aye na baby shower wana azui micro abandi ko modérer azo dédier ngo pa soirée na maboka fête na maboka nzambe eloko moko ya lokuta mama na zo micro aya ko se moquer na nzambe mais après ces baby shower yonanga totally ba photo ya Karine oyo ba live téléphone kwei ba moni plat libumu ezate ou soit Karine sa bota to yebité ou bien ndé balobaka mwana longo a Belgique aketala papa na bango azongi di sous place Karine je sais pas Sylvie Malika ko analyser to solo la ka to Sylvie Malika makambo kuna ben na lobango te mais tellement bitemle sto lobango ponga na yebi onga yebi mutamto osa analyse na ndenge na yi po internet ezakate asali nga ba bloko wana yebi nga muto makambo ata mais yebaka na za camarade Bibi Kapinga Bibi Kapinga ke poto 2 fois pendant que Karine a zemi pendant que Karine a zemi akene poto le ba nungu azema Karine bandi azongi ake poto na era baby shower biba lena ndako Karine ata une semaine biba bota soki Karine on lata libumu yebeke we mutu nanga soki na kotiso na base na ngai non kotiso est-ce que yo yebi te zela no na kolo bake no yo ko trahir ngate ba teso ko trahir ngate sauf yo e ko simba na ngo pele yo kana yebisa yo sikoyo na ko makamusonga na yebi na kolo ba te po na ba valeur na boyi ke soki ndeni so ndeni mais tina oloba batu oyo ba otala nga ba comprendre déjà quelque chose to ko longo la biba ko kota na beza Karine mais nzambe basaka na yete to tika ba je po nzamba za capable de mais to ko tape nzamba l'épreuve et quand ça la peine à nzambe na la preuve na qui c'est que non oza capable de repérer 50 000 devant tout le monde na niveau on a te devant le non
na niveau on a été. Mais pourquoi pas? Kezela. Na kota nzamba les preuves pour appeler sanga pambola nga kaka pesa Sylvie Malika. So Karine déjà za ko alerter mutu mo yebité. Na yebi so ka bon. Karine ça comprenait que YouTube est lobelaki. Yango moni asala kane ba makambo susu. Po yebi sanga no tanga bwa ki photo robe lobi liboso ba beni. Eza fia batu ba sali montage et tout boyena bon. Après la boyo mona liboko na yebimi. Mais jusqu'à là, basengé pe tatouage à Mukongo. Na zemi jusqu'à là tout monde yango pété. Omoni Karine. Achaka alata ka yemo ko loko na yo lata. Ona ko loba no onga yebi. Alata kango. Bateau mais pas protéger moi na peut-être. Bon sauter nso za zemi. Na zo lo mona lati pona lobisaka mo yevine za beza vivanga na beza za lokwa bilei na. Toto baké donc si je comprends na kota na idée na s'il te plaît bateau landa biso bazana besoin il y a éclaircissement dans le tambo tu le bas très important. Voilà. Donc Karine azana zemi est solo ma part zemi ne solo alata ke loko moko liskolo zemi. Bon si je comprends. Ma voix sur tambole wana. Oh. Neba ba nzambe adoration nzambe bilei neza adoration na louange. Karine bilei neza eza base eza eloko o ako échapper yango te. Pas attendre ba passer que be mission c'est normal il y a pas besoin tant monsieur c'est la ba mission. To singa pe échographie jusque là ba singa pe échographie. Yeba yango. Soki muta sali baby shower. C'est katika na mikolo muke pa bota. Asali baby shower bomoni ba photo bakanga ba photo ya msu papa mwana simu mwana libumna ba mama simela mana nini wana de muta koma de à terme oui vous comprenez mama wana mama Jackie obiso to yebi mama aza mama mukolo to ba ke mukolo téléphone de quoi ki wana ba moni pla wana c'est asaboti Karine ngo zela Karine ngo biso to yebi mustela e mafuta ba bébé lipicard eza mafuta ba bébé bomone Karine davai na mama na ba ofonga ba valise mustele bimaki lipicard e bimaki se bimaki mama na sko soki ezaka ba beza ngwa Karine so mbongo esa mukusa akeka asobi ba trois valises biloko no soka pa yo kabana ye loko ababi ke beza ngo pe kota bo bilamba mo pesa bana balata to longwe wana soki Karine aza muta beze et que entourage ne ba bibi ba no so ba ta ba beze ba to so ba beze belle famille ya mobali na ye botika ba je ba famille so ba famille on sakana ngote ba ko linga te Karine so bango a inculquer bango na ba bêtise na sala na YouTube ba tolérer ngote et na kata baby shower wana belle famille ba belle famille yaki jour ba no bina ba présenter biso ta mutu moko belle famille wana nabi toi ba fête ba anniversaire soit lo mo ba ko no présenter mutu belle famille mutu téléma parce que to éviter ko saka ba master ba connaissance vidéo ma uta ko sala na belle famille na ba bina na mobali ngai na ye apo na lobela muté na ye ne ko éclaircir ba point kaka pour ngani na vana bilanga business ba créer ngote mais na bato ba yebi ko créer business simbe sala mi likambo mais na likambo oyo nazolo ba no oyo je kambazemi o ne ba loba ye makaka ngaza kamada bibi kapinga na keno musika te na bo kota na ba détail so Karine sali bongo so de Karine za ko alete mona na yebi so déjà Karine asasimi mona bongo mais akosa biso pe bongo te fala sa non il faut ebisa biso po yo za baby tout ça quand tu biso makele la maman no biso surtout ba tata mwasi ya mwana oyo ba mama kulutu ba nanji ba mama leki tozawa soki mwana botani balbara mwana za libongo za ya Karine ye moko mais soki mwana na biso eze tala princesse soka sa bimi photo ye baka bimi yo kana expliquer soka o lakse biso yete OK mais to ye baka même ka sa botani voilà omoni sko Karine tellement yebi ke soka ta leli patie atie liboko ba lobela ye yango ta monsieur pour ça ça makambo nyonso na lo bango en vérité pour so Karine seba makamne batu balukipete le ba osate parce que soki yema ba ke na star na vana kita na vana trône YouTube na maboko ezande batu ba olinga pas comme la place wana pourtant à chaque fois aseli kamne bo lobela e matie mafu e matie ke a danger un so ba lobela ye so azui kara l'homme la limite ka ça so makambo na so ko sala mais yeba yango nzamba mutu basakana na ete yo za yebi nzambe na mozindo za chrétien affermi soko moni ke likambo moko boza ya buzoba bo de bien nzambe likolo suivi na limite o tema place wana ko yebi kanda nzambe comment est-ce que ezalaka mama na bango po na ministère komba mama na sama ministère komba na yebi ministère komba baluka nzambe ya lisekete o yebi ministère wana soki ezalaki baje c'est que maman Charlotte à côté de Karine basali base yango na lobby Charlotte à côté na baje peut-être voilà à côté baje azu micro a derrière nzambe eloko wana nzambe ngo camarade ya maman Charlotte to nzambe camarade Karine to tika no baje
maman naza maman mukola maman moboti so Karine ata tieze malukuta oyeba mais babi à chaque fois moi na sala ba makambo za toujours na sima moi na jamais té mais la moi na na bise boye boye donc à cause après accompagner moi na kata fois moi na ye toké na ngo kaka ngalobi Sylvie na binga naza pona koya ko lobela mutu te ko défendre mutu te mais na ko éclaircir des ba point moko so makabusi zo salama toza bato ba intellectuel total akapenda on va no yo mo sali analyse bato ba yele likambo eza G mais ndenge ni na ndenga mabete likambo beza G ndeni Karine jour alataka collant ata kutu robe ba otamona mobile ni zume makola Karine ezaya osanini azade makola vimba nde bato baloba bato babima konende ze vimba voilà makola vimba donc ina ba guerre na ba ibeta ba alobani ke bakola vimba zela ako tambola te mais pona nini la asali shooting wana ya photo oyo alaxi liboko na vai na kiti benda makwa Karine te zoka ata siko na photo baloba dese ke banda kala makoneza ro vimba siko makola ngwe kiti ndeni makola ngwe kiti ndeni Zwa photo c'est que on goye biso Karine ça boti na ati yango na lobby ngala za pona ko na eka ko éclaircir na écoute ko éclaircir te na yo pesa ka ba parabole pona ya te pona défendre moto ba te to yo benga to sala miso to sa analyse parce que zelo ko yo ba sur la toile o mno so to zo douter na ndenge na mais zwa photo baby show zwa photo shooting wana ta makwa Karine o mona ke makwa Karine kiti kana za makula vimba oui mais ma commission ko la zeme ngweza kaka bon surtout calculer pa mama zeme to ba ko tala ba calcul bana ju ba non sa biso ze mitile le to ke ba 11 mois ba 12 mois te 11 mois 6200 euros ozana na ba 9 tava te 11 mois eza zeme liboso te là eza 11 mois et puis ne bon moni ba tie ba publicité na ba ngende na ko ba biki Karine ba le 3 septembre parce que monsieur comme déjà terme ba 6 mois 7 mois tina ba septembre comme ba 9 mois oyo ko tana na soirée dansante ko to bible c'est que faut à la place faut à les gens sont qui pour côté la soirée dansante mais pourquoi pas qu'on définir ma kamusuti pour me tourner que non côté naza pour notre côté à Karine tu dois comprendre té moko moi toi ça la analyse nanayo moko moi na lobby moi naza to azate là mukolo on Karine photo ça trouble la mise mukolo on photo ne koyaka on va belle Karine même comme plat. Ah. Et puis alati pyjama ou alata kala déjà na mobile na ye bazamba pyjama mo ekokana pyjama akangi pe ba bouton nyonso tina suka ti on a lobby ba mustela ba lipikar ezama futa ba bébé n'est-ce pas ni kope musu ba pakola na bango parce que ba mi e ya nyonso na belé 3 valises wana maman na kanga ki nazo ebate maman na sombeleka ba valise mo na sentiment bo maman na pa maman mukolo ayaka na ndako na pe ba le bato musu ba le bike non ezanango azana c'est vrai bazozwa mwana mais mwana ngo ezanango mère porteuse moi za quelque part ba mémisi mwana mère porteuse na nga bota yango ba sala da ba préparation mais ye moko on soit azana zemi vraiment te mais zemi eza bazui maya mobile na ye ba inseminango chez une autre femme parce que Karine matrice ezika maramunyo so ndeto yebi wana nabi tozo zelande mwana aya na ndaku donc Karine nani Sylvie aux intellectuels ko pour nous okota makamsusu toujours le nalobi bo ebi kozwa mère portée sur ça combien oza mutama elobi sur ça combien na Kishasa te sko na ndenga poto ebi sur ça combien mère portée bazwaki na combien Karine avec quel moyen on ata babike batongo ba kongi ba sangisela ke mbongo ba mama na basungaka ye ata zo mbongo fait nous avec quel moyen ba kozwela ba chinois ba mère wana banani ba sangisa mbongo ya ba si on a mère porteuse tant sali shooting wana libumo est-ce que wuti wapi parce babi alata ka déjà eza rolata ya kopal ya rolata ya kopal mais bongo no se mona na bongo ngana lobino ka une chose oza de muto sambelo zo comprendre parce que ngana omema ce que le connaissait le kuta maman na bango oza servante de Dieu ma Charlotte a ken na salon de coiffure ba bendi esuki ba tie make-up aye azui micro ano sambela o dédié nzambe soirée wana pona koko na yozo ya maman tout ce que l'on va gérer c'est que ceux qui te c'est bon c'est que son maman a continué à sentir quand c'est que tout le peut-être autant musu que asambela raté pour muto aye pour tangande na zabo so Karine eko zwanga ya ko modérer na baby shower nanga ezala ngo ya lukuta tout ça non ya te quelque soit montant bon ba ochelanga o ya te pour na on a déjà retour en nzambela ya pa nanga
toyebi ke na ministère ya komba bato asambela prière bato maboma tomona mutu so atie lamba Nzambe eloko esama yango Charlotte pe akoza telemi esambeli ayebi ke non eloko na osa lelo eza ya faux mais lobe oza ya non kondima ya mutu eko permettre que Nzambe asala quelque chose pe kondima ya mutu eko koma tia niveau ba baby shower te totika ba G kondima ya mutu baby shower etika la quelques semaines pour moi na bimala moki et pour autant ozolo ba boso que ceux qui te vendent pe totality na suka film eza nango pe na ba G olobani so pe Karine za kwa lete moi na olobani na tout n'y a pas de question réponse pour toi na plateau so Karine na wale olobani gloire à Dieu pour te dire que ba photo mingi bimaka ya ba shooting wana e bimade so de mutaboti to tika ba G ba bimisa ngo ava mutabota te ba photo ya msomoni mutate masimbi sapata moi des ade mutasaboti na yebite ngala peso kaka trois exemples bon on a vendu à la mingi pour réfléchir Nathalie mon téléphone est quoi qui wana c'est Karine sa bota ki na ye pour abike libume bima mwindi et puis mi mwindi et puis plat yango to lobi ils a pété na yebite na on maîtriser te mais na ka ko la musabatu mususu na pesi bango 3 personnes 4 personnes coûte ngana ça pour la lobela mutu te na défendre mutu na lobi kaka to ça la analyse parce que benga to ça analyse abata bwania po ba makambo bande bando mona ngana ça na émission non même pas ngape na beta non du soir na ça la rencontre pour na yebi o nga yebi ngai mais na lobi kaka 4 personnes so babi ke bibi okota na bêtise à Karine to longoli bibi to tiki mama Charlotte to tiki Saint-Marc Tabu to tiki na Adoyou 3 personnes soki ba olinga ba sali personnalité na bango pona ba bezi ya Karine je ne pense pas je ne pense pas ma chérie donc balandignon sur ya BM télévision il y a SM télévision le la vie na ye base la peine na conviction bon déjà bon voilà quand il na ne ba lobela ye po so bo lobela pa ye mona ye mona na ba page te bon la libo ndenge nini ko bo finga nga ye ma otina ba finga na bango ye et ça la plaisir parce que vie na ye mo kalinga base et ça la bien mais na makambo mususu soki pesa base et muta mesala osala base mais musu pesa rapé vérité base nyoso za base ya makambo nga lobi na lobi eloko te mais na lobi na ba parabole bato balonde miso so ba comprendre ba yebe lo ninga na oloba pour Saint-Marc olinga ba bibisi lokuta te pour Saint-Marc ba Karine à côté na bêtise à Karine aya na baby shower aya modéré bon la émission c'est pas France Témaï bon la émission c'est pas France Témaï on comprend le mot ba oloba to longoli Saint-Marc Tabu Adoyoué aza muto ba respectaka non na mona te ke bêtise mo lati Adoyoué ta na poto wana asala musala na yeboy ayi atemina Karine osala émission Karine ati kolan ati bu polele so Karine osala lokuta Adoyoué pas yo kota na bêtise to lobe coller bêtise to longo wana to ye obi ke so eloko eza solo te ngapa na obanga Karine makasi no banga ye na niveau suka no ba peut-être ay ni ma mutu te ya solo soki eza ya solo aza penda na zemi to kopesa Nzambe merci pour moi na moi soyo sans blague a fingami a cholami on l'a traité de tous les mots soki eza peut-être que Nzambe akangisi batu munoko apese mwana ya solo te Nzambe akangisa Nzambe akangisa batu munoko te Sylvie Nzambe pas prouver mutu te parce que mon kilo ezai Nzambe so ngasa grâce à ça la grâce à culver Nzambe kotika yo muto lukake makasi tongo midi poko akozwa ndumba na boulevard apese tam sous ministre balai et le but est que Nzambe sali calcul mabe non à ça la grâce na mutu ya lingi donc ngolu ezeloko moko boye et yela mutu asambela kate ngolu ezeloko yela mutu nyonso na samoni na ba moyibi kuta ozwa ngolu ako yiba me bakangi ete ngolu etemoli na ye Nzambe tel kaka zangi atu mutu pas moniete mutu moniete ngolu ezelo mo donc nakolo ba ndenge définir grâce te grâce ezelo mo eza mystère caché en Nzambe donc mutu nyonso aza appelé en joie grâce mais oyebi ke soki Karine aza azemi ba mama ebele o ba fingama ba cholama lokola ye espoir moko yobota mitema bato bato ba yoka bien mutu moko ozala o azozela mwana pendant 5 ans de mariage o ozela mwana pendant 10 ans azomona bi mais soki Nzambe aza capable ko pesa kutu Karine mutu ezike bo pona nini ngate est-ce que ozo comprendre sengonga na zanango ke ezala ya solo bon ezala ya solo pena ezala ya lokuta te s'il vous plaît non Malika toza bato to sambelaka tebi bien mboka oyo ya
Cana la Bible ezaki mboka on Nzambe alaka nani alaka nani avant la kabana Israël alaka nani bana Israël ba descendant Abraham non Nzambe alaka Abraham non pesa mboka oyo ekulaka lait na miel Carmel pardon Abraham azwa kangote après yo quitter la peuple israélite au basa bakoko ya Abraham o to bengi ba na Bible baba mise à part ya Nzambe ba on bat bakene komona terre promise omoni si to sambela boye ba ngala omoni Karim à cause ane mabena ye aza mabenza mepeta mso a rejeter mais Karim na vivre na grâce omoni Nzambe tonga sala alliance na ma parole na biso alliance ne kitati pa na biso bana pour dire que tant Nzambe abengani babenga ke nani Agar babengana Agar ke vanda na mwana na désert mais oui tout sur la même Nzambe solo tant Nzambe abengani Bible vandia wa ko sakala te tant Nzambe sozo mona Bible vandia wa malikatika tant Nzambe abengani Agar na mwana bake na désert ko souffrir Abraham abengani bango na mwana bako telenga na désert mai ezalaka te eloko ole ezalaka te mais mwana na lara leli Nzambe abimisa mai pourquoi les enseignements tellement makila ya mwana Agar eza makila ya Abraham Nzambe ko linga te makila Abraham elela parce que ba na alliance bango mibale aseni Nzambe a déclenché quelque chose mai ebimi mwana biki à travers alliance papa na yaza na ngona Nzambe atazaki mwana makangu bazana alliance azana makila ya Abraham makila Abraham eleli Nzambe yoki mawa akitisi mai Karine bablo muso azwaka par là je voulais dire que Karine bablo muso azwaka eza yete eza grâce au eza Nzambe yoki mama ne mawa maman naza servante que Dieu allez la rabutu moi là na libulasi Nzambe otala ke ba promesse sur la kaka moi na Charlotte peut-être âge ici eza avancé na kitisa ngona Karine yo moni Karine on vivre ka grâce alliance à maman na bango zo ganga et quitter la Karine Nzambe aussi la Karine par rapport à alliance à maman à bango maman na soko le la butu Nzambe pourquoi tikinga na pasi pour tinga na soni ko le la wana et toucher Nzambe à répondre à maman à travers Karine voilà on a kolo bango wana on a kolo bango wana pour ta za na mabe ata bat bakomaki mais kolela ya maman wana tant que no sona Nzambe za la secret mutam tabine alela Nzambe na et puis maman na lo ba 8 temps ebelé au servir Nzambe peut-être les foot na eza ba pesa ye koko na ye mwana ya mema mwana po so kangina memi mwana maman na yo ke sengo gloire esa nini ezongela Nzambe alinga gloire alors siko lo musutu chate mais pourquoi Karine za mabe oui asala bat mabe oui afinga bat oui mais grâce ezelo mususu ngolu tango ekitaka et ya ko sala makamlo na ndé nango Karine azui bale belé pe na poto a mususu même awa azé pe na ndako libala mutu ava koma na mobalo mais pona nini kaka mutu makasi ya betelo ko voilà pona nini kaka bakutana na mobali ne bazane lelo evi ba moze meko ba wumeli même pa ba moze mekota Nzamba sala na temps na ye yongo lo mususu faut pas ko forcer tango mobala na rejeter ki ye soto tala to so na ba live mama bango lo beni tant ba ko ma commentaire te ake Belgique te Karine tika ka na France mama bango na live na yoka isalanga mai miso ababi te il faut que Belgique ke luka délivrance ozoka mama lo balobaki il faut que ne Belgique ke luka délivrance voilà tant que Belgique ba komi rapprocher na maman pour maman bango vendre na Belgique maman bango habité fa luka délivrance tant Karine ke nozo ba délivrance ngano to yebi na raté tant maman ba fuka makana 5 heures ba semaine ngano to yebité poni maman bango longele ke France memaye na Belgique pour dire que mabele monsieur za mabela motel pambolité fallait quitter terre wana ke terre mususu ozo comprendre yango lo mususu so monique et si maté ko foxété so bandeka tamsu ko kangama na garçon na metamsu babotité Nzamba senga kaza humilié alongo na mboka na ke na mboka mususu azwa délivrance akutana mobile musoya abot Karine aboti ya Belgique azuième na Belgique makamo na lo bosambela o comprendre place na ok nazo mona na mona place o mema biso le penza bonzambe koti makasi bem na moni pena ke awa ça va bonzambe vandiawa mais ezala ya solo penza to limiter Nzambe te to biki Nzambe aza na makoki nyonso voilà aza na makoki nyonso ya kosala la mutu oyo alingi et quand il veut quelque part bato bazo tia tembe na makambo oyo bazo limiter Nzambe bazo mona Nzambe aza incapable ya kosala likambo moko boye non moi je navanda na ndako na meki kotala ko analyser likambo oyo moi doute c'est neche kota mais moko na bi mais eza possible te na bité
na benga nanu moko oyo tenga lobi nga lobi lobi te ameka no to meka ko réfléchir nga lobi lo ensemble tenga na salika analyse mais ndenge na lobi soki mutu o ayebi ko sosola ayebi message ni na transmettre na batindi ngai te na yeko sa analyse ne bande so ba osala preuve ne o mona banda makambo e matie kiti biso to ba makambo YouTube o mona na sala émission na sala te ko na yebaki oyo na yebi pe lokwa nga na yebaki pe vérité nga na yebi na ne na nga yo na mona na yo fana na kiti pona sa émission sur discussion dans le banet ndeni mais so moni nga na yelelo parce que non ben futo le kato loba na symbole na ko symbole na ya te pona lobela mutu na ya te pona leze ba te pona côté non nga na nga ko éclaircir oza trop mutu na obo vanda na ye ko ça peut bendele te na ningo na ko na pe bongo na côté la mutu nyoso yo yebi na côté la mutu nyoso même grâce à problème les na mbaino mona tout ça les émissions na yo batu nyoso ba ndeko na nga so ndeko na nga kufa funa te mana lo balika muna iti na chaîne nga so koto kuta be émission Karine Ebele ba seri ndongo na mobile na ye o azaki na yavanzo mobile na ye oyo na bono kote pona aza ndeko na nga mais ce bateau batala biso ba interpréter mal mais quelque part bino pe ozala kaka ndeko na nga ndeko na zo sa mabe ozo beteleka maboko ndeko na no er moko boza la peine à courage ko bisa Karine yango ke non ozo salo yango te to lingi te non il a ndanga bien non la ndanga bien malika boza peine na habitude ko yebisa vérité musu son face na ndanga bien malika o moninga moi ba no sur YouTube so azwi likambo na moni ke za ke bazo ke lopota na mutu mususu no yo kota no sa banalise parce que bato bala na biso ba interpréter mabe soki lelo côté la guitare musu Karine le boke ko lo balika mamuto balo bananga te ba moni o mamoko traître mais or naza libre ya kosala no so na lingi kosala kopesa point de vue na oui mais et pe kisi ngai te naza na relation na ngata musu na Karine naza na relation na ngata musu na mutu songolo ba rando ya bato e engagement ngati bango nyoso ba bande ko nga nga na chaîne na so koti pe tina se o mona émission Karine Ebele na nola na nene ya tina bandal to lo ba po internet ezikaki to luka ka to sani to bundela pe mutu na biso nola na nene ya tina bandal to sa ka émission to lo ba pona ka ko défendre ko éclaircir ba point musu po nene ya pe ndeko na ye ozo comprendre voilà neti ya lelo na bato no so nga tangeli o wana nga na yo lo bela Karine nga na yo ko éclaircir ka bato musu peut-être ba oye ba te. Donc ça veut dire que il faut réfléchir à analyse oui pour total ça peut battre pour bateau pour la biso manda ba comprendre peut quelque chose mais na yete pour na dévoiler le moté pour nga yebi o nga yebi mais boye makaka dans sa camarade bibi kapinga comprendre que yebi no que Karine sa bota na ye Karine fait ça dali belé to comprendre biso ko yebi no boye no pe ka koloba bombi no kaka nga lobi nga bongo te nga lobi nga bongo te mwana aza mwana na biso nyonso biso batantine moi pour de moi didou moi ils en ndaku moi pamper soso ba to na na DHL mais bozu moi na biso bozo bomba ye bozo bombele ni yo zo comprendre ngate bozo bombela moi na lobi te Karine boti na lobi te Karine na zemi ya solo na lobi te Karine na zemi malukuta mais na lobi kaka boy ba une chose est vraie na zaka camarade de bibi kapinga point barre kasi to yebi ke bibi kapinga akenda na poto avanda na ndako Karine donc ce qui s'est passé que aboti to aboti non, il bon Karine félicite. Akokota ba beza Karine. Akokota. Voilà. Na longoli bibi na chelo 3 personnes. Adoyou. C'est Martabo. Maman Charlotte. Mousakina. Voilà. En tout cas, Mousakina place aux alliés. Maman Jackie pe na koti ici. Mousakina. Mousakina kota kaka. Mousakina so Mousakina. Mousakina. Kana benga ke Mousakina. Yemo memi ba valise ngo. Mousakina. Yom to kumba bilamba. Ozo kumba bilamba ozo bongisa uzakina likambo ezalaka nde tozoyeba ngo ya isengo boye parce que bato bakosala bafete bazali fan moko boye atindeleke ba biberon bato bakomela ba champagne mpona mwana bazali bato bakosala fan moko boye atindeleke ba biberon atindeleki ba biloko eutaki soki nazoyeba te bafani nango na baosomba ba biberon baosomba ba biloko Karine amesaka mwa popi tosana analyse ya bato mpe ya bwani so ba fana on ba so ba biberon so ba ni ko Karine mesa moi popi to amesa ni ba biberon elle peut emballer tout le monde elle peut emballer tout le monde t'inquiète merci Karine peut emballer tout le monde mon Jacquina ma Jackie power elle na ko Karine air tout yé moi beza maman Karine elle na ko maman Karine air tout yaya ata Karine alatize mi on lata ma Jackie za mukolo ata na pema
ekofunda mpona nini bakoko mosusu bazalaka soki atali ata na miso abike mwana aza ya obeba mais libumu eza te naza pla mais koko mo atali nga na miso abike obeba yaya omoni eloko wana eza corps étranger soki ekoti na nzoto yaya baindisi ezalaka kaka bon ata na elobeli ata na pema pamba motu mokolo akomprendre oyo asa bebi bébé Henrietta soko sobotami nga alobi nanga biso ba mama na yo mais nga asalika analyse ma part bébé Henrietta mais nanga ko annoncer message mo to mais to sala analyse ya bato abwani bébé Henrietta soko sobotami biso ba mama na yo to yambi yo nesengo tolingi yo bébé star bébé olobisi mokili mobimba bébé asali bezi ya kosakana te elobi longa ta mama na ye bébé star bébé Henrietta soko sobotami en tout cas biso ba mama na yo to yambi yo soko eza pe ya lokuta toyebi te mais soki oza ya solo tokumisa nzambe moto omona munene nzambe po mama no niveau afingami soki eza pe foi ndeko na biso ya mwasi alobi que je sais que mon Dieu est capable aza capable ya kopesa nga zemi aza capable ya kosala boye te Karine fingami epona zemi epona kobota Karine fingami mais moi belingane mafinga ti boye te bafinge mingi oyo lingane mafinga te yaya mafinga muso elelisa epe omoni libanga ye mtatinda batafinga na page c'est kolinga mafinga omoni ndezana soki omoni Karine aréagisaka arépondaka atindaka basoda ne baatake parce que esalaki pasi boni boye Karine alibanga te amutu loka nga na yo babiloko mosusu bakoza bafinga ya soki mpe na ndako boye aleli mpenza ma ya miso ebimi pourquoi ozobenga ngo eza miracle na eza miracle parce que Karine afingami makasi voilà tozaka na internet awa matrice ezika matrice balongola bakata asala bwaka bana asala on a traité de tous les mots soki mpenza mwana oyo eza mwana ya solo te soki te gloire à Dieu soki te non jusqu'à nga nayebi na vérité te nakoloba soki parce que je sais pas nayebi te soki eza solo soki eza lokuta jusque là toza na basupposition mais ce koyebaka ke soki te soki te voilà donc balandi nyonso ya SM télévision comprendre que maman avana kiso yebi vérité maboyi neka koloba ayebi ne vérité aboyi neka koloba mais apesi biso ka bato nyonso baza mayele je pense que ba comprendre place wapi bem atelemeli tokomi presque na fin ya émission na biso po na moi moyen ko continuer émission te tolingaki likambo oyo toyeba kosala banalyse en tant que ba intellectuel en tant que mikolo en tant que bateau balandaka bezu na mbangu te on a pris tout le temps et loko ezui temps nyonso ekoko kozwa na TV soki tozalaki bato kolandalanda buzz mais ero tosalaki yango émission te parce que on voulait voir ndenge nini ezokende mais tant tovandi toréfléchir nga bino non faut tolobela nanu tomeka kotala tomeka koepingle nde bema apingle biso asitele biso 4 personnes oyo ye amoni ke nga lobi na nga lobi kana parabole mais moto aza moto ayebo bato baza na bwanya na ndaku comprendre place oyo wapi tozali bem tokomi na suka ya émission na biso ya lelo mot de la fin na bato balingaka biso balandaka bem télévision balandaka SM télévision. Bon, moi de la fin exact, moi de la fin ça casse ton kufa, mais donc pour l'émission bien sûr. Ngaza pona mutu nyonso. Naza ndeko ya batu nyonso. Sur likambo kweli ndeko na ngaso na moni ke na balinge mo eza normal. Non ya na oloba na ko éclaircir. Na trika mutu te, na apeso pire mutu te pona ke ko trahir mutu non. Batu nyonso ba ndeko na ngai. So na oloba likambo lelo na nga oloba na ngo te bana makambo bana na yebi o nga yebi. Elo balangwe kité mata parce que moi alingé bongo mais émission na sali na epona leze mutu te batindi ngai te na yo leze pe mutu te na yo po sa soni te na eka ko lobana ngana ba to ko sa analyse batabone na makambo no songa na talisi bino batebele balandi so na se ba comprendre bon na dédicace Karine courage bravo félicitations voilà bino vous comprendre ba félicitations bimian segi mamwa solo c'est salami déjà wa. En tout cas, merci. Na balandignon sur SM Télévision, Sylvie Malika TV, balandignon sur ABEM Télévision. En tout cas, c'est Mozaki Yangai ya partager moment où on a Bunès Bembu, où aya qui ko répondre na ba inquiétude na biso, na ba questionnement tozaki nango sans réponse. Je pense que ba o balandi avec beaucoup d'attention va comprendre et le nini a kapé sa biso comme réponse. En tout cas, pour moi, je ne peux que dire que Dieu est grand. Nzambaza munene nzambaza capable ya kosala biso o nyonso tolukaka soki tozwi ka patience to garder ka patience je sais que Dieu est capable de tout je le sais
Karine Mokonzi la baronne mama YouTube ma finga yo lingango lelo to finga ote me to féliciter yo to betelo maboko et je pense que likambo so les solo gloire à Dieu so que pendez za solo tenga na bangi malika nazo balo non non mais tika nga na conclure mais pourquoi ko tia soki mais nga na yebite onga na monize me on a misute olingi na kota na mais dezela nano yo na koti si ote onga na ko koti ndeni oza libre ya kosala on libre l'opinion na yo voilà on libre l'opinion ozo linga na ba soki te pourquoi eza soki nga na yebite yo nga na simbi yango te so ina simba ke na maboko donc comprendre que o eza plastique o eza nini mais oza mutu abwani na yebi ke analyse ono songa na salle no na kati ya plateau comprendre lelo te pour so comprendre makambo songa le na plateau o tia soki te non ngai faut na tia soki parce que na yebite en tout cas je suis libre je suis vraiment libre parce que Karine on peut s'attendre de tout d'elle on peut s'attendre de tout nga na banga na ngai po na ko kota bolabi ka gloire à Dieu na beti maboko mais bon moko yo bima biso na suka to bayo beta misu to se désabonner te ngai na tikali vraiment na kati ya naza boye koto nyoso male naza mingi ya likambo ezala ya solo poto komisela ngo nzambe to binelango mais ce que eza penza yango te c'est que maman nga na bangi yo oza penza muto a bezi ya osakana te mais ce que eza pe ya solo te nzamba pesa o posa motema non parce que to moni penza ko wana susi mwana nzamba peso mwana bébé Henrietta Sokoza déjà maman na Sylvie Malika peso mbote merci à la prochaine na ba numéro mususu eze belé zozela biso bye SMTV, Sylvie Malika Télévision. Plus qu'une chaîne de télé. Vous qui aimez la politique, Sport, musique, théâtre société et la religion. Abonnez-vous massivement sur SMTV et activez la cloche des notifications pour ne rien manquer. Sylvie Malika Télévision. Yebanini Ezolekana Congo. Yebanini Ezolekana Diaspora.